Ye mami, libanda ngo nde eyindi, mbula ebeta te ça va. Mais toi na mputu, bino boyebi mputu? Oyo mputu babengi yango France. Oyo mputu, eh mami moi yango esala kopo moyen to eza koreagir émission. Mbote na nyonso to bolinga mama Elia Nitu, mbote na bayo nyonso basepelaka na émission. Une femme à la maison, lelo tozala kati ya émission une femme à la maison, bosali ba demande to bobio mama Elia Nitu ndenge nini? Mikolo mama kolamba eleka te. Sikoyo moto outi na ngai, boyo mokoni obengisaki mama Eliane, ye kana nga pelisa batala na nga, nalakisa nde nalambaka. Bino kolakisa bolingi tika mama, mikolo lakisa biso te. Bosengisengi nga mami, oyo alinga olamba mingi ba baluba. Mami mi yeyo koko ya bana, mami yeyo. Aye lisusu mami. Wana eza ngai te. Wana eza bango, balobi mami akolobaka mpe malembe. Te soki mpo osilikaka ye. Est-ce que mami asilikaka? Nde mami alobaka malembe ndenge wana vraiment nga na bi bon nga nakoka mpo na na place na ye te yango wana opesa bango mbote baotalo mama napamboli bino nakumisi nzambe mpo na mokolo ya lelo vraiment eza mokolo kitoko mokolo malamu lokola nzambe abateli biso akumisi biso lelo azwa lokumu ndenge botuni na na bayina na wana bobi soki mami asilikaka asilikaka soki likambo eza malamu te mutu nza mutu lokola yo lokola mutu nyonso nasilikaka yesu vraiment ata nzambe oyo akela yo akela ngai atonisami na bolingo nzambe mpe asilikaka soki otosi te asilikaka abetaka oyo nyonso alingaka akokorige wana mpo moto wana abonga vraiment lelo ezali lelo nzambe alingaki lelo toleka na émission ya biloko ya lelo toyamba biloko ya mboka ya baluba bolimbisa ezali te ke nini mais okolimbisa mpo ya nini te nalobi kaka ya eza na rectifie mami likambo kolimbisana eza te ntango tozwaka mikolo outi oleka a mama ya biso ya nani ya lokele aotolakisa lituma awa ti likambo bolimbisa eza te kongo na biso soso na combien de province bakongo balekaka bangala balekaka bayanzi bato nyonso tu balekaka likambo bolimbisi wana eza te. Allez, to continuer lisolo mami. Eloko na kosala ngai nalingaka avant tobanda liboso tokumisa Nzambe tobondela ye mpo ye nde akomisi biso lelo mingi bakomi te meme na minito mingi bazokata mitema meme na minito mingi bazobunda na liwa mais soki oyo na ngai tokomi na ntango mpe tosepeli vraiment ke tosala émission oyo Nzambe apesi biso occasion wana ebongo tokumisa ye Nzambe yango tobondeli vraiment mpona kokumisa ye nkolo topamboli yo Nzambe yebisa makangi miso te tala ye merci oza malamu nzambe soki tokutani lelo ezali ngolu mpe mawa na yo mingi bakanaki lokola biso bayokanaki bakutana mpe basala nyonso basengelaki kosala me epesameli bango te topamboli nkombo na yo tokumisi yo nzambe mpo ete oza malamu merci mpo na bolamu no mpo na bolingo na yo merci mpo na souffle de vie merci mpo na babonte na yo merci mpo na nyonso ozobatela ozosunga ozobunda biso bitumba merci mpo na kimia surtout kimia yo olobi nakopesa bino kimia mokili ekopesa bino te kimia ya solo kati na Yesu mpe bolingo ya solo esengo ya solo zwa lokumu na nyonso totiki mpe nyonso tokosala na ntango na maboko molimo mosantu leka na kosunga biso mosungi malamu moninga malamu topamboli totondi yo nzambe tokumisi tobondi tosengi tondimi nyonso na nkombo kitoko ya masiya mokonzi mobikisi na biso amen amen nzambe akumama nzambe apambola nzambe azwa lokumu vraiment ndeko mama bana na ngai bakoko na ngai baleki na ngai baninga na ngai nyonso na bayaya ma albertine yaya landa mama jeanne landa ma monique ma bana chibota landa la banane la banane landa lili landa vraiment nazopambola bino nyonso kosenga mpe na église na biso na rtp bolanda mama polina yo mpe landa nasengi no camarade moninga na ngai landa nalingi yo papa pa pasteur landa ma moke pa moke bolanda ya magi bino nyonso bakomite nyonso to ya nini nini bolanda tobeleli tosengi bolanda o ndenge nini bolambaka lilombolombo o ndenge nini bolambaka lilombolombo ngo mami eza vraiment nini o explique biso lilombolombo lilombolombo ndenge namonaka ntuka namonaka mingi ka biso baluba nde toliaka nayebi te ekolo mosusu soki baliaka yango mais namonaka mingi banda bomwa namonaka kaka biso nazalaki na baninga bikolo nyonso tu mais namona nanu te nakende balamba lilombolombo kaka biso baluba nde yango wana lelo eza ndunda moko kitoko yango oyo vraiment oyo eza nanu ya nanu basali te mobesu nango yango oyo ozomona okotia yango na mai olalisi yango mpo zelo il faut kolongola zelo ezalaka na zelo il faut kosukola mpenza kozwa ta na yango. Nga ntango nalambaka ntuka bana nga bango bakoyebisa bino nazalaka na motema moko molai nalamba ngai nga motu nalanda ye soki aye asepeli soki akokata misapi akata yango oyo kosukola yango oyo nde totiaki yango na mai depuis lobi awa sikoyo nde yango tosi tosali oyo nde soki olingi kolamba deja olambi se ebongai makambo nyonso oyo sikoyo tosi totokisi yango oyo eza na nzungu ezotoka Donc ndundu babengi yango jilombulombo. Moluba nyonso. Sisa kalala oh jilombulombo. Ashley, Ashley amutaka ndundu. Ashley, tangela we Ashley. Mundundu. Tata baba jilombulombo. Balamba yango nde boye Ashley ndombe. Eh ebongo Ashley otobota mwana mwasi. Mwana Kitoko hein? Eh, mami wana wana bijou. Amen. Tika mami. Sikoyo awa jilombulombo na biso yango oyo. Totokisi yango. Kuna fungola ma chérie. Wana kuna mbisi. Natiaki eh mbisi ya oyo ya mbisi yango oyo yango mbisi nango yango ya mbisi yango yango ya mbisi nango oyo etikali bozomona bino moko mbisi kitoko kuna sikoyo tosi tosali yango tobongisi mpona toganye temps tosali nini matungulu na yo poiro na yo eh, ai na yo na biloko nyonso matungulu yango nakataki poiro ezali poiro na biso eh, awa ezali yango oyo oyo tokataki yango biloko nyonso totie oyo eza na kati kuna elambami vraiment bien okalingi na liboso matungulu poiro ndembi na biloko nyonso eh, après ozwi tomate pele okoti mpenza bien epanzana okalingi na tomate na matungulu wana ti esili omoni ke matungulu na babiloko nyonso na tomate ebeli oye kotia sikoyo mbisi no na kati ozwi mpe na mwa mai otie mpo mbisi mpe ebela mpona mbisi ezotoka bilombolombo mpe ezotoka donc bilombolombo ya deja esi etoki esi ekomi mpenza mbisi kuna mpe apres tokozwa mbisi totie totie ezotoka toye kozwa sikoyo nini bicarbonate bokomona ndenge tokotia yango oyo bicarbonate yango oyo Ah, il faut kotia kaka bicarbonate. Eh, il faut kotia po elemba po ezalaka makasi. Ah. Ekovanda ata journée mombe kolemba te ke nifo Ah. ntango okotia nini nde elemba. Ok. Otie na mesure na mbisi na yango. Allez, etoki etoki ntango okomeka na mino omoni mpenza ke elembi. Nsima na yango olongoli otie pembeni. Ok. Okolia yango na fufu, biso toliaka na biso na fufu. Ngai aliaka ata na kwanga. Beton te. Eh, po lokola nalingaka vraiment il faut Beton. beton evanda. Hein? Bamutanda. Ah. Il faut bamutanda. Yalo sangolaki te. Mami alobi. Bamutanda. Alobi nini? Yalo sango mami alobi. Yalo mpenza beton il faut efanda. Il faut efanda. Po yango nde moto esalaka moto Yo nde afanda. osalaka. Eh. Donc soki ozala Bana baloba nzoto mbinga. etonda. Eh. Ah, etonda mpona beton. Beton soki ozala mbinga. Liaka noka Tintu beton. tya bougie to, Ozala tya beton. bougie wana. Aka bougie tout quoi. Ozala Tya bougie. oyo. Komba na yango. Oyo. Ben. Kaka journée soki olia yango. Beton. Ah tika. Pongi ezwi olali kimia obondeli olali na kimia. Wana nde likambo ya nini. Sikoyo tokobanda deja kotia. Eh, tya Atie nga navandi nasolola na ndeko na ngai. Otala sikoyo. Tcha tcha, Olivier Esele etalaka kuna eh, na yo kobenga nga susu mami tali pute kwe. Ah Yesu asi. Eh mami wenge ngai pe fana sambela Nzambe ti akomisa na ba age oyo nazala neti yo boye eh. Eh mami Ozala te. kitambala ofola kisanga nde bakanga yango. Mama. Na liputa eh mami atoka yo bizo bizo bata. Tanga Mobutu hein. Tanga Mobutu Kasavubu te Kasavubu nazalaki. Nazalaki na loke yaya. Bolimbisa. Eh tcha tcha. Tcha tcha kuna mami. Lutu eza mosu na pesa. Na biso ba mosusu eza. Nzambe apambola. Bamama atanga Mobutu, bamama bobilada wa, bamama Marthe. Elateli yango yango te. Yango oyo mama. Mama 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 Mobutu azalaki soki akangeli yo liputa na mutu na kolinga mama ndenge azalaki okanga. Mama. Mwasi kitoko. Oh là là, suka. Asakana te. Suka. Bon, omoni totie sikoyo mbisi na biso na kati, mbisi esi ebeli nango, bilombolombo mpe esi ebeli, eloko etikali totia kaka na kati ya kaka bicarbonate po elemba. Omoni eza na mosika, ntango tokotia nini eza na makasi, ntango tokotia makambo na biso ya bino moko bokomona ndenge ekosala. Eya kitoko mingi na kolia eloko oyo. Un moluba vraiment moluba ya solo solo. Qui se respecte. Ah là là, tika. Ayeli yo mopaya bona mwa malili boni toza na malili. Olambeli yango otieli ye na mesa. Na mwa tusha. Na kitoyo pembeni. Ale ake na sango alobi to bayambaki ngai. Mpo soki moluba ayeli yo, biloko oyambe nango yango eza te aya o. Olambeli yo soki ndenge. Olambela ye soki frite o, lia frite. Mami mpe boloba bolia eh. Ah, Awa mama suki tolia. nazomona awa nini? Oyo tusha. Eh. Touche awa. Ah, ma koko que ton âme repose en paix. Vraiment. Ye moto atouche. Ya touche. Mwa touche ya te. Ya touche ya kobenga yango touche. Nga bi touche te touche. Ah, touche ou touche. Ye aza babongo. Awa tosukoli yango bien. Omoni eza ya poussière. Kolongola ba poussière oyo te. Po ezalaka mibale. Na ya poussière na oyo ya Expliquer bango touche eza babenga kamanyoka. Kamanyoka. Na biso baloba tobenga yango touche. Mais vrai babenga yango kamanyoka. Vrai touche mpenza yango oyo ya mbanzi. Oyo mosusu wana ezalaka ya tu milai kaka boye wana eza basalasala me oyo mpenza eutaka na mbuji mai kuna na hein? Nde yango- Bakabeyaka mwa. Ah, nde yango oyo ozomona balongoli ba eza na mwa poussière nini tokotya yango nasi natie nani mwa nani bouillon na kati po ekota. Baluba balinga kolia nzambe bocomprendre toloba baluba po oyo eza biloko ya kolia ya baluba mosusu yango mami oyo bito baluba balinga kolia bito na biso boyokanga malamu bandeko bito ezalaka na zelo po bamama mingi basalaka bito omona soki ozolia tia zelo na mino ozwi minyukano ya bien ya sika oyo me ya propre ya sika wana obwakaki yango oniki ozosukola na mai ozonika libanda na kati zelo ezolongwa nyonso to oniki yango olongoli zelo apres oye kotia na mai evandi mungwa mpenza elongwe esila mpe nyonso te etikala moke oyo nde matungulu na ye ye oyo nasi nabongisaki matungulu nakotia mpe na matungulu na ai ezali awa nakotia na poireau eza kuna tomate pele yango oyo ozomona tomate pele tomate na ye tokokalinga mpe tomate na matungulu tokokalinga tomate na biso na matungulu après tozwi mai ntango tomate na matungulu tomate pele na wana oyo osalaki etikala mpe mosusu yango omoni tomate pele yango oyo nde ozwi matungulu poiro na ndembi ali okalingi mpenza ebeli bien ntango ebeli mpenza elembi après ozwi nini nini mai otie oyokozwa makayabu na yo otie ezotoka etoki mpenza ebeli kitoko okomati mwa kibo ekotia mpona etoka nano akotia nokinoki mosusu ekobimisa mungwa nango oyoki mungwa ekoki te okomati mwa bouillon na yo otie mama okoservir papa mama katalai oservir papa katalai Lusamba Claudine otieli tatu Jean-Marie mwana azalaka boye soki oza place mona mama mama azolama nga mpe naza mama mais pa ya mama naza mwana so bisukola lutu nasukoli lutu kima mbangu nakimi mbangu ntango naza kobongisela wana on apprend tous les jours kofanda pembeni ya bamama boye nde esaka bien so moni mama azolamba kozala mosika te ezala pembeni mpo ozwa mayele tala mama bomoni asatie mwa nini na ye awa serviette alati kitoko liputa nene natongaki bayodina oyo natongaki dina to susu oyo oyo na mboka ah otongaki Kinshasa ah d'accord bomoni boye babi mwasi so oza na cuisine faut ozala kaka propre donc eza tala mama naza ozopesanga mbula ya nini oyebi mbula naza nango sikoyo koyebisa bango te kaka anniversaire Yesu Saint Esprit mafuta ya molimo mosantu wana nazoba ya solo mais soki obimi kaka libanda na Yesu pouf eza lokola fleur soki moi ebeti yango ekangama na Yesu bo ah sikoyo lokola makambo sikoyo naye natya mwa bicarbonate na biso na kati awa botala bino moko nakotia liboso mwa ndambo liboso moi ndenge natie natala soki ekoki te ndenge esali awa natie bicarbonate sikoyo yango nde ekolembisa yango etoka nanu tokotala soki etoki elembi c'est bon soki elembi te totie lisusu po eleka te ekoma limbondo te tokolamba limbondo te il faut neti elembi neti elembi te vraiment awa totie nini sikoyo tokotika yango etoka mpenza tokotala soki ekoki te tobakisi mosusu sikoyo etikali kaka mpo mai ekita etikala kaka mwa kokangama mingi te nini te wana toleki na kote wana sikoyo tolingi tobanda sikoyo nini makayabu tobanda kosala sikoyo biloko ya makayabu omoni topusa oyo kuna to te po oyo ezala awa eza na moto eza na 3 na bakisa moto bakisa moto sikoyo kuna nakofibina na yo lelo akoyebisaki ye me mwana oyo jisekala na ye alobaki azoya te. Azoya. Eh, auta Belgique, okala la koya. Ah. Comme ça akota mpe dilombolombo po alia okala. Asepela. Akota dilombolombo alia. Lombolombo. Biloko ya mboka biso. Ok, bandunda oyo nakoyebisa bino na bomwana. Naki kolinga yango te, mais nakoli sikoyo tika. Mokwana na mami nazalaki na baelia awa bana na mike bana mike boye baluba balati mapapa na chaussette Mm. kaba tala lelo tala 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 susu mama na bango tala tala eh baluba bosaka na bino baluba te modèle na bango botala alati mpe chaussette ya Nike na lipapa mokwana na bana balataki mapapa na chaussette tala ye mpe Mama. koko na bango awa mapapa na chaussette mami Yango wana po se protéger na mosusu bandimi. ya ye. mami nana tomate mosusu Ah, po nini eza mingi. olingi pele ou bien olingi Pele ya ye. concentré? Tosalaka pele. Ok, naoya bango. Tosalaka pele. Ah, fo kolamba. Nasepelaka na kolamba mingi wana banda bomwana na ngai. Nasepelaka mingi. Donc bana na ngai nyonso nalakisa bango kolamba, bango nyonso ndenge bozomona wana. Donc biso kolamba eza lokola to baka ador, moto moto aza na eloko na ye nyonso. Nga mpona kolamba nasepelaka. Nalingaka nalambi motu nyonso ale asepeli, alobi vraiment mama olambi kitoko. Et c'est ça. Ezali tolamba biloko moto azolia neti azolia te. Olambi motu meme ata ye aza na nzala te. Mais ntango omekisi ye, abi mama nasi naliaki mais nakolia lisusu. C'est ça. Te moto aza na nzala alia boye te. Te mama naza na nzala te, hein, c'est bon merci te. Mituna mais pourquoi? Motu meme aza na nzala te, pesa ye biloko soki eza kitoko akosepela. Nalingaka kolamba mingi. Wana ata baninga na ngai, mama Albertine ayebi, motu nyonso ya mama Jeanne, tozala soki tokutani, mami leka lamba. Na bana na ngai nyonso, na bandeko na ngai na église oyo bayebi nga tozalaka na bango, babaka te mama, tolingaka ndenge olambaka, olambaka kitoko. Ma chérie Fati, hein? Oyo ndunda oyo otaki kolia mikolo, tolambaki mokolo wana, alambelaki wana ya ndunda basangisa na biteli-teli. Hein? Ezalaki kitoko non? Oliaki yango na makemba, osepelaki nango. C'est ça. Donc ngai kolamba namitungisaka te mpo nayebi eza eloko nanga. Ozomona, eza eloko nanga nakomitungisaka te na kolamba, nasepelaka, nalulaka, nalingaka kolamba. C'est ça. Yaya matisa moke chérie. Oyo kitoko. Ebesopana te. Kuna mpe tokotya mpe na nefa. Oyo kuna na nefa. Vraiment yango fo etoka. Oyo lokola osolakisi bamama na longola yango, Na mbisi mpe na mbisi. longola olamba mpe moko mosusu. Tolamba moto mosusu ma chérie. Donc on peut être préparé. Ok. Oyo tosali tozalaka tokalinga awa sikoyo tozokalinga. Ma chérie, Mami. Oyelanga poireau s'il te plaît. D'accord. Awa sikoyo tolingi totya matungulu na biso awa. Matungulu yango oyo poireau bazoya na yango. Oyo poireau, matungulu na ail. Soki oza mpe na ndembi mpe otie ndembi na kati. Nanga toujours kolamba poireau, ndembi, matungulu mpo epesaka biloko ya kitoko. Ah, matungulu eza nango te ke o matungulu eza te, matungulu eza nango pamba pamba. Lamba na matungulu epiaka biloko sukali. Wana na toujours kotia matungulu na nga vraiment. Bana na nga nyonso na bokola. En tout cas, tozalaka na maladi ya matungulu. Matungulu na biloko na biso nyonso matungulu. Ole mpe oyoki vraiment ke ole biloko. Eza te ozolamba biloko neti olingi neti olingi te. Mwa litungulu moko mibale na mboka kuna. Nasekisa bino nakendeki na mboka. Nakomi kopesa na lamba. O te! Wana ndo mimi moke na Kisasa. Te te te, ta mwasi tika tolamba. Ngai alobi te. Abi yo matungulu, abi ngai abi wana eza eloko na kati na ngai. Mwasi akatala ye avandi. Soki azolamba tala liboki ya matungulu. Partout balekaka bika yango bino boza na maladi ya matungulu, oui. Hein? Matungulu epesaka biloko Epesaka bino sukali. Biloko sukali. En tout cas, mama soki ozolamba lamba na matungulu vraiment. Lamba bato balia basepela, bapaya basepela, basemeki basepela, babokilo basepela, bacamarade basepela. Oyo matungulu na biso yango tozosala. Baya na biso poireau totia mpona makayabo. Tokolia yango na kwanga, tokolia yango na fufu. Bon, mosusu mpe oyo okolia na loso te, hein? Na lituma mpe nakanisi bakokolia nango, na lituma nini na makemba, mais loso te. Mais oyo Mosusu akolia nde na loso. Moto alinga loso akolia na loso, akolia na kwanga, akolia na semoule, akolia na makemba. Oyo ekipaka yango te. Oyo nde oyo kwanga kaka na na semoule touche. Kwanga loso te kami ba mosusu akolia na ye. Moto aliaka ne ba mosusu baliaka na bango. Ma chérie. Ba nini alo kata ba corona okataki wana. O conservaki bien wana. Yango wana na ye yo. Mona ba direct. Yango sikoyo sikoyo poiro a tozotya ozomona mwa mwa poiro ekoti oyo esala elengi olia osepela poiro na biso mpe ekoti awa sikoyo esala nanu mwa esala mpe toye kotya sikoyo tomate na biso tomate pele nini nini te yoka mama olambi moto nyonso alia asepeli ozolamba na esengo ozokumisa nzambe hmm. oyo maa moke alobi ntango alambaka bialinga mpe kolamba mingi alobi hmm. nabondelaka nazobondela saint esprit biloko ezala kitoko nyonso akolia wana eza ya solo biloko nyonso mama feza charmant banda koyebisa ngai yango soki oza kolamba osengaka onction ozosambela nzambe parce que Biloko soki olambi yango na esengo okopresente yango mpe na mesa na esengo. Soki olambi yango na kanda okopresente yango na humeur ya mabe. Moto moyen nde eza te. Mpe biloko ya ndenge wana oyebisaka nini ntango opresente vraiment na esengo te libumu mpasi kaka ndenge olobi ma chérie esalaka vraiment libumu mpasi yango na ntango bato bayeli ozala na esengo bandeko toyeba vraiment secret ya mapamboli Abraham apambolamaki nsima ya nini koyamba bato ye ayebaki te nzoka nde ba ange ntango baliaki batondi basepeli kolia eza likambo batondi basepeli bayoki esengo nzala esili balobi eh, sara mwasi na aza wapi aza kuna nsima ndako na nsima kuna sara mpe azoyoka balobi monika date oyo toye na baperiode boye na mbula kuna akobota okozwa mwana mwasi kuna aseki ali na age oyo Kaka na age naza nango nabota vraiment ngai nzambe soki alobi hein alobi eloko moko te oyo nzambe alobi ke esalama te yango na ntango yambi bapaya mama te eza moke nazoloba yango mpo na nini te nzambe azoyoka na ndako soki oye okolia okomela na ndako oyo kuna mpe ma epai mwasi akatalai ezaka soki okomi biloko eza na frigo biloko eza nango na frigo Fungola lia mela na yo ozomona yango na bana na ngai boyeba eloko wana bolukaka ya mapamboli hein? Babi loboko ya kopesa eleki ya kozwa po ntango topesaka ezalaka boye te hmm? Oyo ezozwa eza na se te wapi eza likolo oyo ezopesa sikoyo nani aza oyo apambolami nani oyo aza na likolo koyeba kopesa ata moke ntango wana okomona vraiment olobi ke oui Ndako ya mapamboli, ndako ya esengo. Tozala basi na esengo, tozala basi ya mapamboli, tozala basi malamu. Bolamu na yo, tongo etani, olobi ah, nasala nini? Vraiment nazoloba eloko wana ezali mpona koflate bino te, nazoloba yango ya solo. Mama Albertine, Nzambe apambola yo, dada apambola yo. Na ndako ya mama Albertine soki okei, ah te, toakosala feti kuna na ndako wana. Soki bokoti mopela ye wana akoti azalaki na salade azalaki kosalela biso na mama koko tovandi tokita tobi tokei akoti mbango lokola wenze ezalaka na ti soki mokolo wenze asombi asombi asali biso basalade wana akolamba alambi alambi tosepeli bocomprendre mama libertine mama azolo wana bacamarade na ye lokola bino boyebi te eh. abeta mosolo ya ye na bacamarade na ye vraiment baninga na ngai ya age na ngai ozomona tolingani mingi Moko na biso nde akei ye ake na ye ake kopema na ye abundi etumba na ye ti suka akei biso mpe totika tobunda mpe ya biso ti suka eloko eleki nzambe ezali te tolingana ndenge bayembaka tolinganaka tozali bana na nzambe tolinganaka tozali bana na nzambe tolinganaka toza bana na nzambe na kati toyebi nzembo wana eza oh, tolinganaka solo oh, oh, tolinganaka tosambelaka tozali bana na nzambe tosambelaka tozali bana na nzambe oh, tosambelaka solo oh, tosambelaka. Ozomona, tosambela, tozabala na Nzambe. Bolingo ya solo, le vrai amour, ya intérêt te. Amen. Bolingo ya solo. Sikoyo tomate na biso, matungu na biso lokola esali, totie sikoyo tomate na biso. Tomate mpe elambama vraiment esila solo ya mobesu. Ngai vraiment esila. Après nde tokomata mai, totie, tokamati nini, makayabu na biso kuna. Ya bitoyo. Bitoyo, bitoyo ya Lubumbashi wana otie na kati, etoki, ebeli mpenza bien. Mama, obwaka mpe na mwa pilipili na kati ya biloko mpe na kobwaka. Pipi te, papa. Oyo boza soso ya pipi, eza pipi ya mani te, pipi osali te. Tomate na biso po ifo elambama bien. Ozoka bandeko, entre temps li na biso ezotoka kuna. Dilongo yango ebeli te. Amtu mwa mai ekauka, yaya. Ah, d'accord. Nini ekauka nanu. Oyo eza kitoko makasi. Mama bomi mboka e. Abomi te, yaya. Mama bongisi mboka. Abongisi mboka, nabongisi mboka. Obongisi mama bana. Bato bakolia bilombulombu, bamama bakolia bilombulombu. Ndonda lombulombu ya biso okolia, bokosepela. Mama, nakanisi olandi ndenge omoni nambela yango. Papa, biloko wana ifo tosalaka. Ata oza na mwa fête na te, anniversaire, osali yango, bakosepela. Soki kaka mwa makayabu, mwa tusha ndakala mpe, nakanisi mokonzi tokosala mpe ya ndakala. Nyonso ezali. Vraiment. Awa nyonso. Ezali. Lelo tosali kaka biloko misato. Bandikuna boka pipi apesi te. Bwakelanga ye. Ndilongulongu nono mpona moni pipi apesi yango ezotala kaka. Bwakelanga machine, bwakelanga ekatoka nano kuna. Asala nini? Asala likambo. Moko kaka. C'est bon. Awa mpe bwakelanga kaka libela. Mboka moko. Bwaka moko. Toboka pilipili, bana bakolia te. Eza ya bantie, oyebi kaka yango ndenge ezalaka gentil mpe ya bantie, eswaka mpenza, eswaka. Awa na ngai ebeli. Kozala pressé te ntango ozolamba biloko. Tomate ebeli te, matungulu ebeli te, nde nayoka kaka kaka o vite fait. Non, nga ba vite fait na bino wana nalingaka yango te. Sikoyo ebeli yango, sikoyo natie mai. Ozomona mai yango natie. Après tokoya kotia sikoyo makayabu na biso. Totie mai, makayabu yango. Obongi na cuisine. Makayabu na biso, yoka biso bato atolingaka biloko ya minene. Bomoni ata ndenge bakataka soso ya mboka vraiment. Me ngai nayebaka kokata yango te. Ta moto ayebaka kokata yango bien, ye kuna mwana nayebi kokata soso wana. Tala ndenge bakati makayabu. Donc vraiment makayabu yango tokati minene, po soki ozwi kaka moko tie na sani, vraiment soki okosilisa, osilisi. Eza te olia otika te, ozwi vraiment lia. Yango mpo so moto akosisa na yango te. C'est ça. Ya lusamba, tia na katela yo kasi. Katela ngai. Ya lusamba oyo kaka koboya mosala. Tala, tala. Ya lusamba, ta yo moko na miza na katela. Ya lusamba yaka koboya mosala, bamwasakatala. Yango ozomona etoki, bayokani, ekoti bien. Ale yo kolia makayabu na yo. Awa natie nanu bouillon te parce que etoka, mungu ebima nanu. Pole mosusu mungu esilaki te, oya kotia mungu na bouillon na. Ale, ozongi lisusu makayabu lisusu, bolie siko makayabu lisusu te. Il faut vraiment nini esila, etoki nanu. Après oyoki soki nini yali te, nde okotia sikoyo bouillon na yo. Awa nde makayabu na biso bakokata wana mpo eleki minene, tobakisa awa. Dilombolongo na biso ebeli. Wapi bitona mosusu ya ye?